Messieurs, dames, Tango Koki. Esengo lisusu kozala oboso baitando na bino ngai wa bino 11 kasila oboso bino zaka pa kopesa bino basango to kosolola mambi mataka Kongo kasi na ngongo to koloba eloko ezo pesa ba Congolais passe eloko ezo pesa biso mutu passe lokola este zate tozui bangonga o to komona bilili ba photo ya bandeko na biso bangonga ebele mikolo nyonso na baitando zaka yango bamba te photo silisa eloko oto maladi oyo soki ezana biso to nanga o nazali boso na naza na kati kuna il faut biso no soto kangama na liko loba boye état de siège ya ko sa musala lelo sikoelaksi biso to bundaka na ba Rwandais ba ADF bazakate M23 zakate o ba groupe boye lokuta to bundaka ndena ba Rwandais. Félicitations à Abdul Azali Bongo chargé à opération où il a récupéré 12 localités né à comprendre que bato ba okipaka ndambu ya Ituri to Ituri mobimba eza ba Rwandais pasi eza nini ba Congolais o ba koti na kati lelo yo nazo meka kozongisa ndeko Delice Sanga meka kikokanga makasi na lopoto lobaka kitoko kasi pasi ndenge bozo trahir Congo o esika oyo za honorable bazo ko honorer pamba te oza moto moko liboso ba Congolais kasi ko boma ba Congolais nde ba kokufa boy boza na sima nango bozo kosa tambo temelaka état de siège po pesa biso nini lelo yo état de siège pesi bino pasi po yeko bimisa biso na polele koyebisa biso ndenge bino bosaka musala elongo na bino tozo luka société civile o sala ka ville morte il y a 3 jours 5 jours kozangisa bandeko moya robima bozo sala désordre boza wapi bozo longo l'état de siège bopesa biso nini lelo yo to comprendre que ba Congolais ba travailler na ba Rwandais M23 ezalaka te lelo Kagama se retrouvé o ya mona repa la biso kolela o biso telela ye pa leli wana eza ebandeli kasi ya mona kota penda na profondeur na komeka ko senga mo elili muketo bilili muke ya ndeko Christopher Ngoyi Mutamba ona benga ke mobali ya solo société civile de la RDC kaka moko eza na Congo na lobi kaka moko nde eza na Congo to moni ba société civile ebele mingi azokende pona kosamba pona muyibi azokende kolobela moto abomaka bato kasi pona cause ya bandeko bakufaka ofele ya ofela pona biloko na bango moko muto alobelaka bango azate lelo Christopher Ngoyi bimisi likanisi ya mayele pétition congolais nyonso pa ozali ozala soda te biso nyonso loka liboso na kosenga to soutenir na FARDC po eza mapinga o eleki mokili mobimba na makasi ezana bibundeli te kasi ezolonga baye bazana bibundeli Kagama chaka nyonso anje po ayebike abikaka na Congo asaka na ba or te kasa te kango azoka ngo wapi atsa biloko nyonso po ete ayibaka biso bakosa biso nanu o embargo moye tozwana babisaleli eza te moye basoma minduka eza te Kabila kosa biso pendant 18 ans po epaza na kati ya groupe na ye kolongola Kabila na baye oyo asalaka na bango papa Mboso topesi openza losako mingi olobaki nanu bobanda kobima nanu na ba groupe ya babitumba pona koboma batu nesika bosala makelele lelo ndeko Delice Sanga na kangi yo te kasi na moni yo net yo kokende na nzela ya bato bakendaka kuna esalo kwa Monisco ala kosaka biso na bwamba casque na ye wana casque bleu soki ezaka likamu nini botondi na ese pona koyiba ba protéger bato te ka esika bango bazaka nde babomaka mingi ka esika bango bazaka nde ba violaka mingi. En tout cas ndeko Christopher Ngoyi Mutamba biso ba Congolais to tia yo maboko na lingi na loba boy ndeko amoni FARDC eza na volonté Antoine Chilombo Tshisekedi pe na Copa Est azate loko ache mutu eza pe na bae oyo bapesi penza motema na bango po ete bitumba oyo esila kasi bitumba ezo bakisama po ete biso tozaka déjà infiltré na kati wana ba député na biso bazaka na kati ya bitumba na bazali mouvement citoyen nyonso zaka na est eza ya ba miyibi eza ya bandoke eza ya bato ya M23 baza bato na pona kopesa ka sango kopesa position ya FARDC nde mouvement citoyen o nyonso zaka na est nde sala musala wana na ngina lo bandeko Christopher Ngoyi alinga sala eloko moko pona moto nyonso congolais nyonso ta mususu gouvernement robanga akoloba ete ya komonesa mabe kasi biso ba congolais pe to ndimi iyo alobi to signer pétition wana ete ba pesa congolais nyonso monduki ozalo na Kisasa ezala po projet ezali fo ba ya partout
toyoki Kagame atiki nanu este po yebi ke este ayebi ko contrôler yango malgré moi nkokoso akesu na ngambo kote ya ndeko Sassou toyebi te eloko nini yake iko sombela hectare wana et puis kaka esika biso ndamo mabele na biso ezalaka po ya kotela biso lisusu na boye wana toyebi te kasi tozoko milengela sikoyo Congolais nyonso soki eza mpe bokopesa na kota na koma talo kwa ndeko Marilou kopesa biso tokosalela biso bakelasi ya totangaka na esika bamampinga batalaka Corée du Nord a na raison ya kokolisa population na esprit ya bitumba États-Unis abangaka mpona biloko wana biso sikoyo tolingi tokotisa ngo na makasi na nko biso ba Congolais tokotisa ngo na nko biso tofanda awa nalati bien nde nalati boye na kolia kitoko naza na petit mais na bato oyo asi asali mikolo misato minei mitano sokolaka ta mayote monoko pamba imokola brosate azaka na bifunda kimaka kaka ibi place wa kolala ta ibi place monduke kozolete po akufa ya yebana mibale misato ba viola lelo tokoko bakaka boete tondimi ndeko Christopher Ngoyi Mutamba biso totindaka gouvernement zo représenter biso tondimi likanisi na yo iyo sala pétition congolais nyonso a signé te biso to fongola bitumba na Rwanda ka pays mukebo azana eloko te force nyonso euta repa na biso lelo toyebi ke tobundaka na bango sans le savoir wana kutu tomeka kobunda po toyebi tokanisaka baza groupe o tobundaka na armée ya Rwanda ya ba Rwandais sans le savoir siko soki biso nyonso tolobi tokota bitumbango biso tozoko apuye yo nga na ndimi na kosimba munduki so bolakisinga nde babetaka na ko accompagner FARDC tokokende bango liboso biso na sima totalana na ba Rwandais banani bakobunda to banani bakolonga kamboka mukebo tokobeta masolo te to sali une semaine tobeta kali solo Kagame asilika te Kagame aza nani Congo eza ya Kagame te Kagame aza eloko mukebo lelo yo abando betela biso tolo ke yaza na armée munene kasi biso toza mboka munene toza na bato ebele Ngoyi Mulunda ayeba ke eloko nini bango banda osala na Kabila c'est pourquoi zoka ba minduki oyo Kabila le to musée apesaka ba Congolais tango aremaka ke ba Rwandais baza batu te apesaka mutu nyonso se défendre bato bazaka na ba minduki yena Kabila ba yebi stratégie na bango pona ko fandisa to pona ko gérer ba Congolais il faut ko boto la bango nyonso ko boma bango na nzala siko bango banda kolanda na ba $10 na ba 5000 francs na ba $2 lelo yo to se retrouver na eleko moko boye tozoko ko se défendre te en tout cas policier moko to commandant moko azwaki likanisi ya kokangisa ba policier to kokangisa bilenge kopesa bango machette kozwa courage ya kobundisa ba Rwandais po to komi na suka lelo yo ndeko Christopher Ngoyi na pétition na yo biso toza d'accord Congo endima efongola bitumba na Rwanda en tout cas tola nana ndeko Christopher bongo tozonga Pande kwa Katanga pasangani na mingu pona bolu kitoko tia makanisi sika moko kosangana eza eloko ya malamu kosangana to kosangisa bato eza eloko ya malamu kasi na makanisi oyo ya ngai nayebi ete bakatange bazalaka deja na bomoko nayoka te ke bakarondo bakeli koatake bachokwe to babemba bakeli koatake basanga na tika koyoka makambo wana te bakatange bazali divisé par des individus et puis bango nyonso te baza na division wana te milulu wana na bato ete komona ezalaki organisé par Basango, notamment avec Monseigneur Fulgence Oteba. Mais ceux qui ont dit malamu na nungu ebandi obima po moto ezalaki me milinga pe ta moto ekufi milinga ebandi omata sikoyo na milinga wana tozoyoka ete esalemaki na bosenga ya Joseph Kabila po te azwa makoki ya kokutana na moninga waye Moïse Katumbi
pe na milulu wana bakutanaki. Po biso tozalaki curieux ya koyeba bakosangana autour ya bavaleur nini. Batikali kolobela makambo ya bavaleur ata moke te. Bakosangana ebele bakatange basala mbeba contre bakatange mosusu. Même contre biso bakongolais. Nga lelo nazozela kale va bi ma place sans être innocent. Naza katange. Est-ce que ça bakatange batotindaki anyokola ngai akanga ngai? Point d'interrogation. Mais na milulu wana ezana ba Jean Claude Guillaume. Bakanga mape babetama. Na prison azo souffrir lokolo boye azo lela. Pour qu'il n'attend qu'au soir, tout ça va besoin de sous son mais maillé comme même. Mané va tchaké comme akatangi. Mais la télé koyo kata iska mokote, oyo basara kimbeba na bakatangi musuto na bakongolais, pasenga pardon. Parce qu'ils ont soigné bandana nous, la bosengi pardon. Tout bela, et télé pour ça le matin. C'est-à-dire biluwana eza lokola opakoli mafuta likolo menacé mabetikali atako mininga ebimi elakisi ete ezalika milulu moko po bato moko boye bakutana basengana soki banyongo na baboye na boye. Ce sont des hommes d'affaires. Yango wana tosengi na bakatange bayeba esika touti pe esika tozokende bato babebisa Jekami, babebisa SNCZ, bateka ba minéré, bateka ba concession, bateka Kitakatanga na bapaya, ba uranium etekama na bapaya, eza bakatanga. Bato bapanza Katanga wana kopanza ke ezalaki liboke moko, ntango bazobenga Katanga ezalaki province moko. Bato badivisa yango ekoma Lualaba boye na boye et tout ça soko longwe po Katanga po kende Lualaba ba barrière kilikili na ba taxe ezaka ka bango ino moya lelo batika koyebisa biso te po nini basalaka yango alors que toyebi eza na lisesolo baka diviser pour mieux régner. Bakatange de l'eau, bakoma ko raisonner, même pour nous gérer Katanga. Au bazana olo là-bas, bazomona ke, au Katanga, bazomona ke mutu po akota na poste. Nesika ya musala, atako aza mayele, ataka ayebi, mais ali bosui fois ananu mutu ya au Katanga. Yango ko développer moko makanisi wana. Ezo bebisa. Dès que bakatange va se réunir autour de la valeur ya minene. Oui, quand on voit réellement Katanga, pas autour de Batu, nous sommes bazoya, on va pesa mobulu. Quand Katanga et ça la sécession, et donc on a tout boyi, constitution de biso et boyi yango. Pas maté ko ba kotel mais yango ba ko sala yango. Mobeko ba kutana mobeko. Bosangani wana ezala te mpona kosala ete bato basala mbeba atako justice azolandela bango baloba non parce que baza bakatange bakokosambisama te bakokangama te so bokangi bango ono totelemi bokangi bandonda biso mpona nini wana eza mabe katange kotomama mpe mboka mpe kotombwa mabe moto soki asali mabe papa osalaki mabe kende na kosala so olongi tobetelo mokakoso soki bakondane yo kende kopurge eza te ke boloko ezalaka ya bato mosusu soki ndeko na yo asali mabe bakokanga ye te bakosala eloko te mais soki moto mosusu asali mabe bokanga ye wana justice ekozala te na mboka oyo meme na Katanga ekozala mabe posangani wana ezali mpo bato basangana batia makanisi esika moko bokasi nyonso esika moko po batombola Katanga mpe batombola ekolo Congo. Ale noka
Mobilisation, oui. Puisque tout le monde qui, au Senga, il y a un commandant et la police, des fois on a bombe. Oui. Et ça, moi, na mobile. Et ça, mbele moi, na mobile. Un courageux, à ça, ici, par policier. Au guerre, on a est, et ça, guerre et la communication. Et ça rappelle guerre et la psychologie. Avant, mon monde a attaqué, bah, dans les réseaux sociaux. Bande Kwebele, Bazawana, pour partager des messages, surtout à l'hôpital. Et on est au de la population, à Zalia, à moi, la Guénon, par le déjà, bon, mais il y a quoi, il y a combien de 20 km. Parce que nous avons comme au Lenga, nous avons quand même ça, Bazo Kima. Et là, on est au Tinda, que même Basoda, Bandapé, alors, aux Wana, aux Moral Wana, aux Sepala Guinango. Kasi, oui, aux Sepala Makasi. Kasi. Et là, comment on a saigné par trois machette, par trois mbeli, bani. Maintenant, machette, na mbeli, beaucoup de monde n'a pas tout bazar mambi. Pas aussi, ça oui non. Likambo ya est, tolopa ya ngomba na nambala. Occupation à est, to oboma o baboma na est. Et comme qui lolenge boye. Banda mokolo ngoi mulunda parce que na ONG nae pareki basalaka stratégie moko ya kozwa minduki nyonso ezali na maboko ya bakongolais oyo bapesaka bango na tango Mosée Laurent Désiré Kabila amonaka ke rwanda ezoya lobi non bakongolais ekozwa banduki mutu nyonso se défendre apesa bango manduki na tango wana bazali na bobangi ya koya na village parce que bayebi nani aza na monduki nani aza na monduki te esoki ezwi yo ata oza M23 ata oza rwanda okufa bazali na bobangi me tango batindi bato na bango bake kozwa minduki nyonso ezali na kati ya population opesi monduki bapesi yo $100 opesi monduki bapesi yo $100 tokebisaka bakongolais attention. Mais bakenda babandi na kisasa bakosi po basala ngo publicité makasi et tant on komi ko na est to mona ki bazo telemisa mipiko ya minduki elongo na maboka batu dès que banguna bayoka kike population na baza suna minduki te bazana makasi ya ko résister te ya ko se défendre te nde bakomi ko kota na bambeli ya papa sui bakoti na butu babando okata bakingo nde esika babanda esiko okata bakingo bazo kota na bambeli ya pamba batubi bino minduki ata nini ya basilencieux ozana makasi ya kose défendre te o bazana mbango bakimi na zamba o bazana mbango te batikali et puis bavandi bazovanda benza na village wana baviole basi bakamati bana bakoko na makasi bakovanda même 3-4 jours. Nous devons intervenir à cette chose parce que c'est des bazongi. Biso tolobi boy. Et sengeli tozongana etawana parce que congolais ata moko te na est alingi bato wana bakota na mboka na ali bavanda. Bazongisa bango manduki. Tango bango so ozana manduki, au lieu ya kopesa bango ba machette na bambeli, bazongisa bango manduki pour mona bitumba wana mbala moko ekosila. Armée tant à côté de la Maketoke de Rwanda, la population de Mukongo, na Manduki. Pourtant, les Sikambakas à Rwandais, ils allaient à côté de Misabiso. Mais tant que tu as des armées, il y a moins de Bayaka, Bamoni, Bazoya, et Sikabasi Bavandi, Bakoya Koboma, Basel, tout ce qu'ils veulent. Nangongo, yo, Oitozo Senga, l'armée d'Abiso. À revenir, à zonguer la stratégie, ya. Par groupe d'autodéfense populaire. Population, par exemple, comment commander Minduki. Ou bah, il y a commander Papa Savon Minduki. Même dans le village Rwanda, t'as mon corps qui est sur la tête. Parce qu'au quoi il y a combien de temps, mais aussi Massassi. Pas qu'on y a des suspects. Parce que dans Manduki, il peut pas savoir ma capacité. Mais Balonga Bisso, parce que, bah, il y a qui ont des armées Bisso. Bisso, moi, des armées. Makambo embargo. Toyoka kamwa na munoko
mais totuna na mindele totuna na babisike belé bayebisaka biso kambako wana ezikisa nango esusu te so bosengeli na manduki bokomande yango e na moment tozoloba tozaja na manduki parce na bitumba wana soki todeklare guerre na Rwanda Rwanda ekozala pilone eza mwa mboka moke todétruire bisika nyonso baza na soki armée na ye azali soki bakazerne militaire ezali tokopilone yango bakozanga esika kokimela. Alors, na moment oyo esengeli koconsidérer que M23 baza na bango mpe makasi te mokonzi ya police makambo alobaki eza malamu mais il faut police asangana na population mais bapesa mpe minduki na population biso nyonso bakongolai toza boye bapesa biso mpe minduki tokotelema epuis tokenda Rwanda tokokota te na Rwanda epuis tokosilisa Rwanda il faut comme un pays militairement neutre eza na capacité militaire te parce que biso tokanisaki na mabe oyo bazwa na génocide bato bakofela bango ebele tozali na mawa mingi tozokela bango mawa mais bango bazwi mawa wana na ndenge ya mabe communauté internationale yokelaka bango mawa batondisa bastock badepot minene ya bakaboshe ya bato bamito ya bato bakrane mpona kolakisa ndenge baboma bango d'un côté bazosenga mawa d'un autre côté bango babomi plus de 10 fois bato bakofa na génocide na bango babomi bango na kati ya Congo biloko wana to c'est trop nous pensons que na ngongo oyo mawa topesaki bango wana eseleki koyiba mpe bayibi kaka na nsima mawa wana mpe batongi mboka na bango pendant ke na mabele na bango baza na tata moko te. C'est connu de tout le monde. Dans Gongoyo, totelemi déjà, les Rwandais, ils ont affaire au peuple congolais mobimba, armée Nabiso, et tel et ce peuple Azas Manabino. Tous ont un peu manduki. Tous ont ça, la force à dépense populaire, et zonga. Alors, tout ça là, une guerre non seulement populaire, mais il y a une guerre totale. Une guerre totale contre le Rwanda. Totale en place pour ça, Makasi. Parce que le président de Bango Zoloba, non, Biso Tomesana pour une moto, place moto Zaïre en Congo. Mais tout c'est tout. Maintenant, il faut tout tirer moto dans Rwanda. C'est ce que nous demandons, les Congolais, vous allez distraiter. Distraction de Nigo Tout ça, la société civile, pendant que nous allons faire face à l'ennemi au Rwanda, mais nous allons critiquer l'armée de Nabiso. Donc, pour affaiblir même morale et bateau, pour affaiblir morale et la population. Mindele bazoko sa kosaba ngonde batelemi na ba critique pour la satisfaire Mindele. Entre-temps, bande wazo kufana est mboka peso kende. Baninga wana to sengi bango baza ba intellectuel. Bayeba ke dolengi babetela bango maboko na Mindele. Et que situation où est vendue dans mboka na biso plus de 20 ans et si la kate nous en sommes tous responsables. Puisque nous sommes responsables de la situation. Mutu nyonso atala sikoyo eloko oyo asalaka. Lolenge nini esalaka ete situation wana etikalaka na position wana. Eloko nini esalaka. C'est-à-dire biso nyonso toza wana tozo contribuer. C'est comme le virus. Virus c'est ça la seule côté dans nzoto ya mutu. Ezozwa bilei na ngoka na kati ya nzoto wana. Ata bozotia bakisi libanda mais virus azwaka bilei na yenga na kati ya nzoto wana. Nde armée de biso eza infiltré. Société civile peut eza infiltré. Faut to bango polele. Parce que so moni mususu bazotelema. T'as des CGC, t'as des CGC. Et si là, pour tous on wapi.
Et si la porte le bakeno, to lembi to kokite, ba Rwandais bozo moko na bilo. Mais il faut être intelligent. Bilo kwana autant armées infiltrées, société civile infiltrée. Peuple bo fongola bisu. Loi électorale au singete. Là wana ezala bande ko balengela ki yango. Na ngongo bango ba memaki loi wana na maboko pe na makolo Assemblée nationale. Assemblée nationale assez azu yango et combien logo ya Assemblée nationale. Assemblée nationale, na Sénat, de seul bisika où il va kende pour discuter, pour débattre, de na katiwana. Et ça, une instance mususu tout étant de mususu. Alors, au sein de la bande kouana, bayebake, tant que l'Assemblée nationale a 110 000 iyo, la wana et combien logo l'Assemblée nationale. Palandela, ndenge, ma sorope, misale salva na katikuna. Commission PAG Zosala aye balolenge nini faire comprendre bango parce que lengeli poto kendeka ko puntana Rwanda makambo isila to c'est trop la suki wana na toni lo Congo fongola bitumba na Rwanda toza prêt biso ba congolais to bunda neti nga na simba munduki na ke guerre na na sima farde c'est quand de bazawana bana bango na mingi te siko to fongoli nyonso na biso ba congolais na sima to simbi yango Rwanda wana côté le mana biso ata ko zana ba char de combat eza mukelo kwa ka lemba eza mukeka lo kwa matete na missile moko ata char mi bale to enchaîner ngo pe na position moko ya bien est-ce que ta chambre Kagame pende ko zala pe na bomoi to ko tata na salle de bain na ye wana te lelo yo eza sous Congo lobité biso nyonso to telemi to comprendre que mouvement citoyen nyonso eza ya communauté internationale po bazara na sima po na koiba ndakisa muke ya Monisco azalaka azana drone na Monisco wana ekopesa ye makoki ya kotala position na ya biso na ya bayini soki aza moto oyo akotia penza pe ba Rwandais wana oyo eza mabele na bango te. Et puis ba rebelle bazana droit ya koboma to ya koyiba te ya kosunga banani pona nini ya kozala la katikati ko batela bango ko batela biso na likambo nini biso to futela ga mbongo po batela ga biso to abatela ga na ba rebelle yango na biso ba congolais tozana sima ya Christopher Ngoyi Mutamba tolobi bien gouvernement andima te tozotelemisa population nyonso akosigner pétition pona yebi ke belé bozelango mutu nyonso bitumba oyo epesake pasi komona air nyonso koto bazui koto batu mobimba bafandi bakangi 12 localités ekoma ya bango moko isalama wapi kaka na Congo mais awa tant to fandi awa to bunda na biso tokozo ba posa na biso anzala molika muke soki moi bulletin de vote etenga mi boye communauté internationale benga epa big sabande kono na estate bozanga na bandeko na STT bozanga na matanga na STT yango sala kabino esengo lelo zola ta veste ozana mutu ko tambola no bien mais tala bandeko bazaka na ST wana après lo benga communauté internationale ayo sana bino nini biso to pesa bango pouvoir lelo to wana besoin obenga mutu te kaka ndambo biso tozana ngo lokola ba minduki bakosa biso bapesa biso embargo wana lokuta monene Kabila po azangisa FARDC lolenge nini ya kobunda et puis akosa biso FARDC azana makasi te basalaka ba formation te kasi formation nini bango bazui pona kolonga pona kolakisa biso ke tobundaka na ba Rwandais pona kolakisa biso te tala ba tenue ezaki ya ba Rwandais tala ba nzoto o to beta po to beta ki bango na ndenga mukete ngana zo senga lisusu na FARDC po kande yo mata to bando beta na bato Monisco so to beti bato Monisco bandeko na bango libanda ba obanga po to bengi bango baya to négocier eloko nini basolola te Congo eze bango te biso tanto kenda poto to senga ka visa ya kosenga so baboyo ke na makasi te biso to tika bino bokota kutu boleki bandelo bokomi kotinda bato wana to botinda Kagame aya koyiba biso pi Kagame oganga ya sana makasi nya zana ngo biso ba congolais lo kwa ngana ebike ba obimata 1000 ngana Marilu dabo cha biso na compte to simba minduki to simba minduki to ko simba minduki bo fongo to nimi to fongo la guerre na Rwanda kamboka wana totala soki etelema bana changu baboma ba Rwandais na maboko bazana minduki kutu te misusu kana machette batumba bango ya kotumba siko fongola bango ke to kota kimia boromona et puis so to bandika ko bomba bato Monisco to bomba bango ata 50
bandeko la bango kuna ba osenga c'est le fait bango ba ebelo le kana est nde batinda ka bano ya mouvement citoyen ba ya loba longola état de siège kota la pena ndeko Delice Sanga ato uta na nzela rébellion yoka pe paside tango bande ko mona obo bande osala na babitumba la mino bande osala wana e bande osala bino ndenge nini et puis tango zoloba mabe po na état de siège bolinga ki état de siège sala la bino nini et puis tango zoloba elonga po botia nini na kati état de siège bon remplacer nini soki lelo état de siège ezalaki te tolinga tokoma na niveau te lelo Kagame mutakala neni nyonso monani amonani ke ye mutazaka na sima ya soi-disant M23 pour M23 ezakate to bundaka ne na ba soda rwandais soi-disant po ya za muto liboso ye Kagame ko pesa ka biso ba stratégie pona M23 boko tsa bango na armée bon sala bango boy communauté internationale pe ya to solola na bango na likambu nini ba miyibi lokwa bango ba sase ba criminel lokwa bango est-ce que ba solola na muyibi ndako nanga kande na zabwe nde tozana na chaîne na biso monede muyibi moko ye to négocier na ye to pese micro na likambu nini ata mesa ta papier na biso tongi to bwaka soki to lingi to ko négocier na bango te bazo se sentir que ba komi déjà contre mur yango tozo pesa mapinga na biso FARDC en tout cas longonya makasi na komi fier na bino po ba kosela rabino makambo balobi boza makasi te bokokaka te tozana baloba tozana armée te ba komisa rabino na bité basi to mibali po boza mibali nandimi boza mibali sauf que tozan de trahi na bat oyo bazana zinga na kati na bino nde bazo pesa ba position ya tangu ba moni boza na mwa kopema ba pese bo attaquer bo ba ebike bo sala le rote po boza trahi mais soki ezaki ke armée moko Kabila se afandisa bato na ete wana nde tolingaki to beta tali solo o ezo umela te kasi to ebi ndenge nini to kosilisa ngo soko ekoma na niveau ya balongola bandeko na biso nyonso na ebite so couloir humanitaire ko sala bana est soki kolongola te to kobenga kaka bandeko nyonso ya est balongola so il s'agit ato tumbata ba matiti to banzete nyonso po biso to koza pe na pasi te ba mindele nde bakufaka na pona mpepe biso mpepe to luka ngota to la ba forêt belé to ziki sina nu nyonso na bango na nyonso so il s'agit okatsa ti to katisi kuna ekei to komi na kanda to lembi biloko tolembi société civile à l'okuta tolembi ba député à l'okuta ozangi débat balongo l'état de siège bozo prolonger ngo yozo chanini moyibi criminel osala batu no ba bomaka bandeko na biso kuna ozo yo teme l'état de siège po pesa biso nini bandoki boko misi biso tina suka biso sikoto obanda biso tozo banda kongo oyo ezaka ba rwandais te ba rwandais ne ba bosanaki ezaki ta oyo biso to ebaki te ke tina ekolo to ko sala ne to ko batela ngo ndenge nini et puis to zaki na mokonzi oyo ayebaki tina ekolo te Kabila yebaka tina ekolo te tande Kabila ateka Lubumbashi mobimba donc azoyeba na tina te abengi Moïse azoteka na ye mwa ba frente na soki bandakala na ye akotisi ye na kati ya même akomisi pe sous politicien nyonso wana po gérer ka mabele oye moko ayebi tina te nangonga wana Poutine pe amesala gine na bango abendi Poutine lelo akomi pomba ya mokili mobimba et puis ata akomi pomba mokili mobimba azobunda pona raison moko oya yebi eza bien pona ye mboka na mboka esimba makambo nango Kagame soki bazana ba orte basala bilanga cette fois-ci so il s'agit ato katisa tina Rwanda to katisa wana eza ba essay ba mekaka ko pesa biso minduki biso ko to tuna tate kelndelo eza wapi na ibika ke tata mosa Kagame azabwe po tout anano ata noko na ye na likosha ayo kanenge sa rapasi ata tata na wana so azoki na lokola o kanenge sala rapasi siko ya biso bana ba viola ka mikolo nyonso ko banda ba mvula na ba mvula lelo siko na bandi solution ezwami en tout cas Antoine Tshilombo Tshisekedi meka ko chamwa kanda mukie ya makasi te biso to sunga yo po biso pétition to tambola nango to sunga na biso yo to sunga yo po ozo sala ngo pona bana tata mosi na ote bande kono ba na limite ke bazaka na est place ba bomaka bato loko za congolais ba sa bande kono mais siko loko lo ba ko sunga bango ko sunga mboka na yo ko linga mboka na yo obimisi mayele okutani na bato bazo bundisa yo biso pe ba kolondeko to lobi to ko soutenir yo
lokolo ndimaki kotia kimia na est to ko soutenir yo état de siège baba kisango so il s'agit à modifier tika la talibela tika la po bisika bongo eza sika ko pièce ngo ba civil te lelo ba civil ba koti poto poto bambila ba yeto moni clair e banda ko yeba na te bunda maka wapi sala maka ndenge nini banani bazalaka sikoyo tangu bo frapper koto yo bato bazaka na assemblée nationale ba komo lela ba o bazalaka kaka kuna na mouvement citoyen ba komo tambola ozo tambola ba longo l'état de siège pour ça na nini yo député luka projet de société o yo ba voter la que nango ato le kaki nzela ya ba rebelle wana metika bato mususu basi bazui relève wana soki ba kokangama yo kutu chance ozaki na ngonga moko ya bo négocier kana ba rebelle ezaka kana Congo c'est parce que tozaka gérer na mindele bango bato nzala bayaka koyiba ka pa biso négociation ba kotisi bino après lobi nango ozo lobelo komoko o ko pesa solution te pi bato ba congolais na ebité ba politicien congolais bazaka na soni te o uti na nzela wana yuko to lo sotaka po sala soni po so zaki moyibi ba beta so moyibi o sotika moyibi ngana koyoka soni pona ko nya koyeba ndenge nini ngape na bande ko yiba tande ba bande ko qualifier nga et lelo ba bimise lo moko boye yo telemi député bando ozui député ndeko Denis Sesanga projet de société nini oyo memeli bato o ba votaki o tanga na votaki o te ba voter o pona Tshisekedi ozo finga pour état de siège wana okendeki ko sala campagne na kombo Kabila Moïse te o sali campagne na kombo Antoine Tshilombo Tshisekedi lelo komo lo baba biloba lo komi o loba wana bato yo ba voter yo wana okozonga lisusu to kotika na Kisasa po ato kozonga po yebisa bango nini projet va voter là que ezaki nini olokipe te na place oyo utaki soki Louise soki wapi projet ata mukie osala pona ata ba école moko elokuta sala te bino bozaka kaka na loi électorale ndezo bundisama loi électorale banda bozaka na loi électorale biso to voter là bino ka pona loi électorale to uti na élection boya discuter ka pona loi électorale et lelo ba ti état de siège repère sa solution na bandeko ba mona rapasi ozo boya ozo critiquer on pesa nini et puis lobi to mona mouvement citoyen azo sala marche pour sala nini mouvement citoyen ni sa dénoncer maramunyo c'est les karakuna et ça la ka bolongo l'état de siège bolongo la pobo tchani soki to longo la lelo to ngato ba keto bundana Kagame to komo kanga de makofi foto bi keto fongola ngo to ko bundana bango pe to ko beta Kagame il s'agit à longo la Kagame ala ko benga la ko chamutu mususu biso moto gérer Rwanda wana poser lo mu keto ko tona kata ba province na biso wana za province mo elo lo kwa province na ne ko pesa biso mutu passe Rwanda penza biso FARDC liboso biso population na mo ba minduku na biso mikemke Rwanda etelema ata ba boma 5 7 ba boma Congo mo boma te mais Rwanda biso to ko beta ta deux fois bo la l'union sur la C na bandi na komo na suka ya manaka na biso na ko kabola na bino na ba propoto message ya Christopher Ngoyi susu to kozonga pamba te asalaki déclaration lisusu pour na point de presse na makambo itali linu ya Mobutu ndenge nini roi belge linu ya Lumumba na makambo itali roi belge ndenge azoya donc amikaki ko bala epe abifa chaza président ya Yambo oyo asalisi milulu ya boye pamba te Kabila lekaki awa toyokaka ta lisolo yo te toyokaka te ke neti Mobutu ti lelo aza na Maroc donc lokwa lino yebo tokoluka lisusu Antoine Tshilombo Tshisekedi ayizongisela biso susu image ya Mobutu pamba te Mobutu totikala ne kaka na ba télévision totikala ne kaka na ba kombo na yite ba yo batikala na ye ba photo nde bazali mais biso toza na ba photo na yete asa président o aleka pa sala 32 a président oyo atiki pe bilembo Kabila sali 18 atiki bilembo mabe na mboka mais Mobutu atikela biso pour Maréchal Rokendo kangi photo atikela biso mama yembo Kabila ko gérer mama yembo ta kufi abomi yango asa mutu moko atiki biloko ebele donc tozo 50 ans Tshilombo Tshisekedi esuka kaka na ko matisa Simon Kimbangu te esuka kaka na ko matisa lisusu Lumumba te e bakisa lisusu Mobutu asa congolais asa marocain te to na bosenga to kendaka pe mokolo oya kufa to ye bakufa mokolo nini pe ezalaka férié Kabila musée ela biso ba Rwandais
tout ça la férié jour kutu o ya kufana o ya kota et bon ni boni Mobutu patigela biso biloko ebele Mobutu azaka président na biso aza moto oto ko négliger te aza moto o ko tsaile susu na agenda na yo pona ko luka ndenge nini ya kozwa nzoto na ye soki mosole na ye bo sala ngo wapi aza na moto ko tsaile na mulongo na yango wana to kozongisa to ko silisa bongo na ndeko Christopher Ngoyi Mutamba poto kutala lisusu lobby. Et messieurs des médias, distingués camarades de la société civile de la République démocratique du Congo, chers compatriotes, beaucoup ont trouvé notre silence pesant, même que nous avions perdu notre verve oratoire. Qu'ils se rassurent, la lanterne du peuple est toujours là, vigilante et alerte, mais elle ne s'allume que lorsque l'actualité est brûlante, au point de consumer la paix sociale, si ce n'est la paix nationale. Nous allons donc, dans notre propos de ce jour, aborder l'actualité de l'heure que constitue 1. La loi électorale. 2. Le remplacement du juge constitutionnel. 3. La visite royale belge du 7 au 13 juin 2022 et la visite papale du début juillet. 4. La relique de Patrice Emery Lumumba. 5. La guerre à l'Est et l'implication avérée du Rwanda. Sur la loi électorale, elle était attendue depuis 3 ans, objet de beaucoup de sollicitations. Notre souhait est que son traitement par la commission politique, administrative et juridique de l'Assemblée nationale rencontre le plus large consensus, au sein de l'Assemblée nationale bien sûr, pour que la seconde lecture par le Sénat soit diligente afin que sa promulgation par le chef de l'État déclenche enfin le processus électoral véritable de 2023. Sur le remplacement du juge constitutionnel. La procédure à suivre est clairement définie. Mais encore une fois, nous regrettons que les mandataires du peuple dans les 2 chambres aient péché par la plume de leurs présidents respectifs par des échanges épistolaires médiatisés, au lieu de privilégier la concertation interne pour un choix consensuel. Nous appelons ainsi les présidents des 2 chambres à s'humilier pour épargner à la nation des divisions dont elle n'a que faire, surtout au moment où la guerre est dans nos murs. 3. Sur les prochaines visites royales belges et papales. Bien qu'éminemment protocolaires, elles ont toutes 2 une haute portée diplomatique, démontrant que la RDC, sous l'impulsion du président de la République, chef de l'État, a retrouvé toute sa dimension sur l'échiquier international. Nous figurons en effet parmi les tout premiers pays d'Afrique que visitera sa sainteté le pape François Ier, tout comme la visite royale belge renouera les liens historiques entre les plus hautes autorités des 2 pays interrompus depuis 2010. Sur la relique de Patrice Emery Lumumba. Le 20 juin prochain marquera à jamais les annales de notre histoire. En effet, le Royaume de Belgique restituera officiellement à la RDC la relique de notre héros national, Patrick Emery Lumumba. Ce geste est d'une valeur culturelle incommensurable pour nous Congolais, et en particulier, mais aussi pour tous les Africains en général, lorsque nous savons combien nous vénérons nos morts. Il est tout à l'honneur du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui, grâce à sa diplomatie agissante, sera le premier président de notre pays, depuis la mort de Patrice Emery Lumumba, à réussir ce coup de maître. Qu'il trouve ici les chaleureuses félicitations de la société civile de la République démocratique du Congo.
5. Sur la guerre à l'Est et l'implication avérée du Rwanda. Longtemps la risée de tout le monde, parce qu'envahi de manière permanente par plusieurs forces négatives, prédatrices de ses ressources et soutenues par certains de nos voisins, la RDC est aujourd'hui à un tournant décisif de son histoire, en choisissant d'éradiquer toute présence de forces négatives si haut citées par tous les moyens, amenant ainsi le commanditaire en chef à dévoiler son vrai visage, après main déni de son implication dans les atrocités commises en RDC depuis 2 décennies. Beaucoup s'élassent des états de siège en Ituri et au Nord Kivu, estimant qu'il faille les arrêter pour revenir à des régimes civils, faute des résultats probants. Et ici, en réalité, ce sera selon que vous choisissez de voir le verre à moitié vide ou à moitié plein. La société civile, la République démocratique du Congo choisit de voir le verre à moitié plein, afin d'encourager nos forces de défense et de sécurité sur le terrain, en reconnaissant les avancées indéniables que sont les arrestations de plusieurs complices civils et militaires, la destruction de tous les bastions ADF, la cessation des vidéos, des massacres des groupes en série, hélas encore, à déplorer des meurtres commis par nos frères du Codeco contre les populations locales en Ituri et les attaques de plus en plus virulentes de M23 sur les positions des FARDC, alors que les pourparlers de paix ont lieu actuellement en Nairobi avec les différents groupes armés pour une paix souhaitée définitive. La société civile de la République démocratique du Congo, sur les derniers méfaits cités de M23, dénonce avec énergie la participation effective de l'armée rwandaise sur le terrain des opérations aux côtés de M23 et donc une reconnaissance tacite par le Rwanda de sa pérennité vis-à-vis du M23. Trop, c'est trop, disons-nous haut et fort, et afin que nul n'en ignore, nous devons, conformément aux articles 86 et 143 de notre Constitution, mener cette guerre jusque là où elle a été préparée et planifiée, car nous en avons désormais les capacités et les moyens. Mesdames et messieurs des médias, chers compatriotes, vous aurez compris que nous terminons notre adresse de ce jour par des mots belliqueux, car tel est le ras-le-bol que notre population nous demande d'exprimer à nos autorités à tous les niveaux de décision. Peuple congolais, dans toute notre diversité, restons vigilants, alertes et plus que jamais unis derrière les forces, derrière le commandant suprême des FARDC pour réaliser son rêve et voir venir la paix, revenir la paix sur toute l'étendue du territoire national. Tous unis derrière nos FARDC, nous vaincrons. Je vous remercie. Messieurs, dames, Tanguy Koki.